Monde des esprits, basala tout, basala na contrôle les colonnes nyonso. Pona bango soki bazui contrôle les colonnes nyonso balongi mo. Au moment où nous bazui contrôle les colonnes montute, basala kalese. Pour besoin contrôle bako salani. Monde des esprits ba yebi à venir na yo. Donc on a comment na mususu azama na muke prophétie bi. Mwana ya kubala mutu monene. C'est le mutu mutuya. Monde des esprits ba yebi ke mutu ya kozala mutu monene. Donc comment na bakobunda sikoyo kolati sa ye kindoki soki ba bambi kindoki simbite ya me pale basala kanini. Bakobanda ko préparer déjà mobali ya mabe. Mobali oyo akobebisa sikoyo ya venir ya mwana mwasi. Bako préparer mobali malembe bakobanda ko tailler mobali sikoyo na gu ya mwasi. Mwasi alinga mobali ni docteur. Bako ebisa mwasi kote na université. Wana monde des esprits des okamba. Ça la médecine. Mwasi alinga ka mobali andenge nini ya pembe. Bakobanda ko sokola taille tena ye atapa koli mafuto ya biente bata wanda bazota lwes mana balo ya saboga mosalinga mobile ndeni ya favori bakoya babambiye favori mosalinga mobile ndeni ya nsela ya mine bakopasula ye dans la mine bazo esprit diabolique bache na katina ye mission na yesa ke bakomisa mwana mwaso na place objectif na yesa. Donc, comment on a ok, un certain jour, on a mobile andengini, on a mobile mutuka, bako kabelina mutuka. Un certain jour, comment on a kaka à parquer kaka mutuka libosona. En voyant Djidja, papa tantine, madame, chérie, bébé, bonjour. Encore yo lingemi bala français. Bonjour. Ça va? Oui, ça va. Tu pars où? Oh, à l'Ipen. Tu peux entrer, je peux t'accompagner? Pas mal. Encore yo linga mal mingo boya valise. Zamba pambola yo. Au côté na mutuka. Boko longo bosoken. Aïe, non. Vraiment, na yoki kake betinga na mutema place au téléma. Nini? Na kibolingo moko matinga pona yo na ndenga mukete ye petango bwaki miso ya mibali ya pembe oyo linga kawana ndazana ya utali bonzela mine utali favori utali teint le bien na kukufela ndako bando kotali so pasi na ye nakutana na basi na vie na zoba déception makambo boye na kolingoza la mwasi moko yo okochanga kimia tango yo soyo ke biloko ana ozobule lokola makambo asoli mais mutu bazo esprit diabolique balatisiye pona ko bebisa venir na yo bamonaki déjà mobali malunga tango lingo kitana mutu ka $20 apesi okote na yepen olingo kende carte de visite ango otoni osala kwa pa biso na sala kana clinique universitaire pesanga numéro pesi tellement que bapesa ki ba cheki mulimu moko kati na ye bapesa ki satana mission likolo na ye ndeko ko banda ko bunda na eloko moko te oyo bokobone pa na mobile échanger lisusu ndoyo mutazana musala babengane na musala mutazana mutuko esala accident mutazana mbongo apesa ki bato bambongo adefisa bato bambongo bato bloquer mbongo na ye bongo esala lisusu te nyonso wana pona nini balingaki basukisa yo po okoma na objectif a vie na yo te esprit diabolique yebi na yango avant kolinga mobali to na volonté de Dieu. Na le bien mabe
Satan pense église akoyamba ngute akoya malembe akozwa mwana moko ao asale munjimi moko mulende asanga ka prière te mwana botosi lobi akokoma drummer akoma claveriste lobi kona akomi modérateur lobi kona akomi prédicateur tango akomi prédicateur ba esprit diabolique ko utiliser ye na don ya miracle bande ko bozolanda guérison moko ya tikota délivrance moko ya soki azosambeli bino nyonso bozoka bima tellement que démon yoka moninga na ye démon nakai bon frère wana puissance azaka na yango la puissance ya mokili zokanda za envoyer du diable tango boko bando komone biloko wana bozu confiance bopesi lobby kuna scandale banje pana abimana se oyo mabe abimana oyo mabe abimana oyo mabe abimana oyo mabe président bo veiller likolo bana bato bazokene na balabala wana ba mama ko jimena sina yebisa bango oya uzisanga ngambo mukolo mususu amen le ba mena bien bana nyonso ko jima boya kokota na église na ibite ba libérer ka bango avant pour nani ba protocole bosunganga bana wana baya debo komona lobby scandale côté a église wana bunzambe za lisusuté abando ko tambola na bilobe ndebo mona telemi yemo kwa lobby kuna to sala ka to zoso le côté na ke ko sala bobo na ngai envoyer djab ba côté na protocole oya sana mission ya mabe batindi muyemi ba côté kata batindi le bino serviteur ba côté ndelo moto moni lokola partenaire mais partenaire moto misala mulili Satan moni déjà venir na yo pendant ko kwesa yo azo sala nini azo préparer déjà moto moko boy ba ko préparer ta mwana na yo moko boy ba so esprit diabolique balatissimo nde mwana komi obstacle na kati na ndako bino moko bofandi boso mituna mwana oyo boye ndenge nini azaki na comportement ote balatisi déjà ba esprit esprit balula kamato ya mutu esprit diabolique soit ka contrôle du colombe na lebi mabe mais botalanga na kimé bonde zokota veillez les la prophétie ya moi esprit diabolique ko so mbongo $5,000 baiba biso le pango ko somba ngo combien 6,000 oyo so ngona zo pesi bino 4,000 onjimi okolo pango balobite pesa 4,200 bosikita musuna 4,100 oyo na zo ya na mbongolo bakolo ka moto moko ayeliyo ayolo mutu ka moko ya kanda otali nano valeur ya mutu ko lobi non moni papa na problème soko ko somba mutu il faut na tambola na ji combien 7,000 ozo 4,000 et puis 4,500 plus 4,500 au chelo carburant tambola nango tambolo meki bokena checking pana tamoko tambola nango premier mois deuxième mois troisième mois quatrième mois papa neba moto ko sombi na 4,500 oya koteka ngo epave na $1,000 c'est ça musala ya esprit diabolique elinga ko zo contrôle du colonalisme
esprit diabolique yebike okopambola manaseka ekobanda kopesa sikoyo bulembo tant yo koyana aseka kobanda kotala kaka sikoyo faiblesse pasteur alobaki nini quand pasteur alobaki on amoni lokola abwakelaki ngai namonaki mama moko ntango tovandaki na ye adongola ngai namonaki bafrere wana ntango bazobina mabina moko asalite liboso ya bato pasteur pa alobi eloko te nde okomona mama mosusu ayeli o lisolo omoni pasteur lobi obimaka na ser wana ser oyo wapi oyo ya pembe wana ti oyebi papa Josue ngai nayebi yabimaka na mwana mama wana ntango biloko wana ezokota yo esprit diabolique essaie de travailler déjà bazoluka ndenge nini na kolongola yo pembeni ya nani ya Nzambe bandeko bozolanda kolanda mobali mpona kitoko te kolanda église mpona instrument te landa église parce que c'est la volonté de Dieu. Zamba pambola bino. Charlene oya lingaka lungo na église okala. Na joie pour intercession na pesi. Non. Ceux qui bana baswana baso sambelao. Oka minduki. Kabiu, kapapa. Satana pansani. Na mona ba mama moko ba yelinga na ndako mibale papa mukambe opesi biso so tamble na kobanga Nzambe te auti kolongola semi à 4 mois nga moko témoin na zamwa sina comprendre kindenga balongola tango ba moninga na réagir te ba yokoloka papa David papa yokaka te toyebisaki ye Charlene alongoli zemi à 4 mois tant ba mone côté papa David te ba yokoloka président fongola miso yebisa papa église ezokufa un jour na yokovanda ces réunions dimanche tanga na banda koloba ngo te esaponani ngana na makambo na solola na Charlene voya na église tovanda ona réunion mama Charlene mais intercession na yeba zoyima yima yoloko lisemi nana loboyo tenga te place papa c'est la intercession wana tilelo yango wana intercession ekufa kaka place wana ceux qui président tabino bo remarquer banda mukolo wana lelo mama wana za na église esprit diabolique bako tshele bino mutu moko na intercession mais ceux qui bazo sambe lobi nsamba lobi mbule kobeto bomoni pembule bete esprit diabolique basala tout ba neutraliser intercession les lieux étaient calme mitraille moto résister à l'intercession en Isaac ka Esther le reste basalis ba ma Chantal ba kenda ba ma Chantal ba ma Rose ba kufwa esprit diabolique ende konangai ba prépare ka moral malembe pour ba kokisa mission na bangoli kolona final longo le sentiment dans tout ce que tu fais. Donc mon lobby papa Bonnet bando kamba prière papa Bonnet kamba teya teyi telo mon papa Bonnet saliboro na ye c'est na fongoli le ide jao le ide jao na siko ya bandiko yebisa banji rafaza na Nzambe te makambi surtout supporter pembe na jeune wana bino boko yebate wana na commission na lota kayeka kamabe un jour moi sinanga lotira fazo ya na mundu ki po betangai bomona kaneto vanda liboswana poni ni bomona ka ateya ka ya kovanga biloko bapesa ka yepa koko na bango
ekokota yo na mutu otali boyelobi te moyena kende lisu na seka eza te okate mpe makolo. C'est ça mosala ya esprit diabolique. Place oyo makambo ya bien ezali yango ekoteli soki non ese makambo ya bien te bayebi avenir ya mutu bayebi prophétie ya moko na moko jana mutu na yo eloko nyonso osalaka esprit diabolique emonaka yango eyebaka yango. Place ozokota bayebi ke mutu azokota soki okuti mwana mwasi baviole ye landele vie ya mwana mwasi wana bien aza na avenir ya bien. Satan amoniki aza na avenir ilifa bebisa avenir. Nzambe apambola bien. Esprit diabolique ezali koexiste. Nasa na moninga moko zana mwana ya ina nena ndamu mwana bitumba kusokoso malaji omona mwana makilezo sila bapesi mwana kisa makila mwana sabi bimini kisa makile bebisina mino mwana e polisi mino nyonso na mwana daisi wangu bopesanga mwana wana afuna nanu ipana asa mwana muke toko kukate tovandi na mwana na ndaku kokota ye na ndaku premier jour baya kuteka ye dimanche lundi kosoko pesi pemesi ezana ba place mususu okovanda te esprit diabolique bakobongisa lopango omani moto ayokoteka lopango na $200 bayebi ke eza lopango te eza cimetière dango yo kokota bakokonda yo place nana tozoteka lopango en combien ndenge eza boye 500 a débattre o ngana za na 200 na pesika kapona yo parce que saka mama moko a bien soka ndeba cheli yo esprit kuna dango zokota mabekota bozolanda ona komisi nsambe na tukosomba lopango na ngai ya munene ndenge eza boye 20 sur 20 na $200 batindi yo na cimetière eza na place mosusu okovanda te bozolanda c'est ça esprit diabolique etindaka moto na échec ekontrolaka vie ya moto okosala likambo croyant ke bato bamoni te esprit diabolique emoni bando koyebisa bato oyebi président yelinga na bureau afana kota tala dossier eza na niveau ya église toza na dossier ya boy toza na dossier boy toza na dossier na beti kara mais nayebi ke eza bon ngamoko na so mituna makambo oyo nana yebisi bato esprit diabolique zamba pambola bi nga nazrakata na zate makambo ate likani ndenge nini soki bayebisi nga te okoyoka bayeba souffler mama pasteur mama na église likambo boye bofungola miso tozotanga bible po boyo ke no esprit diabolique eza na contrôle sur bato toza na mukanda ya Exode elo na banda na Exode Exode chapitre 2 verset 14 l'anda de l'oban ensemble nous lisons Exode. Amen. Papa banda na verset 11 et na 14. Exode chapitre 2, le 11e verset jusqu'au 14e parole du Seigneur. Non grâce à Dieu. En ces temps-là, Moïse devenu grand Moïse a poli se rendit vers ses frères
akomi pembeni ya bandeko na ye et fut témoin de leurs pénibles travaux. azalaki témoin ya babasi ya misala oyo abandeko mona bandeko na ye bazosala. Il vit un Égyptien qui frappa un Hébreu d'entre ses frères. amoni Égyptien moko azobeta ndeko na ye hébreu. Il regarda des côtés et d'autres. atali na gauche pe na droite. Et voyant qu'il n'y avait personne, amoni ke mutu aza te. il tua l'Égyptien akei koboma Égyptien. et le cacha dans les sables. akei kobomba ye na kati ya mabele. Il sortit les jours suivants. abemi mokolo mosusu. Et voici des Hébreux se querellaient. amoni bahébreu bazoswana. Il dit à celui qui avait tort, alobi na oyo azalaki na tort. pourquoi frappes-tu ton prochain? mpona nini ozobeta ndeko na yo. Et cet homme répondit, moto wana ayanoli ye. qui t'a établi juge sur nous? nani asali yo mosambisi na kati na biso. Penses-tu me tuer comme tu as tué l'Égyptien? ozolinga obomanga ndenge obomaki ndeko na nga Égyptien. tovandi esprit diabolique bandeko tobetele liloba na nsembe baba. bible ezoloba ke ntango Moïse azoboma Égyptien avant boma ye atali na gauche atali na droite atali liboso atali na nsima moto aza te. ozolanda moto aza te abomi ye atie na mabe me mokolo azoya kogangela ndenge eza boye Égyptien mosusu. Égyptien azoloba na ye nini? ozolinga oboma ngai ndenge obomaki Égyptien mosusu. tanga verse wana Moïse akamwe amituni nani ayebisi bato likambo oyo. omoni makambo na yo ata yo oyebisi bato te esprit ekenda kokopanza deja sango. esprit ezoyebisa bato omoni ndenge avandi wana azaka moto abakisi. esprit ezwaka kontrole likolo ya moto. mobali akolinga yo oyebisi eloko te me mobali ayebi fi na yo mobili. esprit diabolique ekokotaka na kati ya mama moko boye. mama wana abandi koyebisa mobali na yo. omoni avansala na yo azalaki na Franklin. nsima Franklin azalaki na José. nsima José azalaki na Anatole. nsima ya Anatole azalaki na André. nsima ya André azalaki na Benoît. Benoît kutunde basala na ye buzoba na quartier oyo tu ne peux pas imaginer. moto azobetela masolo wana mopaya na kati ya quartier. esprit diabolique omoni bato bayebaka secret ya église oyo eza bato asika te bato asika bato akala te. biso ke moto asika abetoli lisolo mosusu biso ntango toyambaka wo tokutanaka na ya biso makambo. mtoni olobi l'argent natikeli kaka priere matinale mikolo oyo ye moko azomona ke azokata bamakambo mosusu eza ya niveau na ye te. nde quelque part lelo akomi kopesa pasteur réseau na papa la joie toi na likambo boy papa la joie toi na likambo boy tala boy esprit diabolique ya kovanda baba panzanga sango paketo kolopolo makambo na ngai ndenge sapo ye yambalo yo wana kokana likambo na ngai na kokangisa ye yo kendo kangisa esprit diabolique kasi yango eza na contrôle ya mokili yango nde ezotala mokili. likambo kosala na mobali na yo na ndako moto ayebi te ndoko beta bana pamba banonde bazokende koyebisa bato ke ngai na papa na bango toswanaki no mona oswani na mobali bande kwa mobali babengi yo baza wapi na barumbu. Marie José mais ndeko na biso te lelo abongwana te nini o nini lisusu yo yebi kona makambo eleka na ndako na yo toyebi te toyebi. esprit diabolique eza lokola moto azosokola bazomona ye mobimba amoni sikoyo bato bazoleka kangi miso me mobimba na ye bato basibobona. soki tosali balianse ya makasi te mpona kokwesa esprit diabolique okozala toujours moto na pasi. toza nano na mosala kosala balianse toza nano na mosala koluka nzambe toza nano na mosala ya koluka délivrance ya vie na biso kosala nano bapriere ya makasi mpona kokwesa esprit diabolique. esprit ezalaka na avance
Dengo mwana ba bimisi calendrier ya 2022 boy. Bango bazana ya bango calendrier. Soko tali na calendrier. Okomona bakomi le 15 ban cercle ya. Tango tali le 15 pone ni ban cercle. Soit le 15 ango ban cercle te ba eza mercredi mais bakomi yango na rouge. Tango zotale déjà calendrier oyebi que non oye ezali mukolo nini férié. C'est que mukolo musale ko zalate. Classe ekozalate dengeza boyeza férié bango basi ba bimisi déjà calendrier biso tout tozana calendrier ya 2022 bango basati na calendrier ya 2030 ba bimisi déjà batali balobi pon Angèle na 2022 tomoni na mois ya novembre mobala ko ya kobala ye mais pour mobala bala yete tozotindile déjà aventurier omoni biloko linga kwana nde biloko mobala ya bando ko ya na ngwe pana yo chérie, dengo lingaka chérie. Encore yo linga chérie na bébé. Bébé me bala tu so pampek c'est ton me koza bébé. Donc comment na oh tokene na mbuji. Wa mbuji. Oh lelo to so kene na restaurant na ville, bokomi na restaurant na ville. Mobali wana kosala tout. Oh Jésus, mais lobby aux yeux déception. Vie bébé. Azani mena esprit nini. Oh Yoso benga chéri wan. Telemela likambo nyoso na vie na yo melobeli na nzambe te. Avant de s'engager tout ensemble. Zamba pambola bino. Tout ensemble. Nazaki na frère moko. Oh papa na suis-moi si. Suis-moi si. Yakobala le bien. Ah. Kombo na ina na ibisi. Natino tunisa. Oh papa. Atela kimia. Surtout ça bato atikota ke nzamba salo. Solo nasiko zete obala mwasi wana akeya ibisi mwana mwasi moto alinga kabolingo na ngate isa pasteur sera akatima ko ya kalisuna église te sera afinga na mama pasteur ko to lobaki na yiloko te moto lobaki loko ngai frère akangisanga binemi sera komiso kamoni nga na nzela dongola nga kako abenga nga bipanza panza zamba pambola bi quelques jours après na terminus na kitina mutu kana zokota na boutique moko na terminus na muyoki moto agangi na si leader atala boy na teno yo ala bien. Ah, mon père, j'étais ngana tata na yote. Yo moto. Okinda ko yebisa mwasi na sokini. Eh papa, nazaka ka mwana boma petit na yo. Ali papa nazana problème sérieux. Ozanga koyoka. Oyebi ke sera zana ze. Natune ya nani? Ah papa ya nani mususu ya ngai. Si okende malamu obota basi bobote mibali papa mwana moswana mvutaki ngai nazolinga nakingisika mwa mbongo moko boye nakima nakende kisangani akotekala konyoko manaka mwazemi wana na sisoko sali bongo nzamba ko mojiri asime nzamba pambola bi esprit diabolique bakosala lo mwasi achifuembe oyiba pesi yo moni ye mwasi même missionnaire lokola la joie ndenga sabo na bisi na yo koyo na likambo mwasi te yo salila na nzambe totikela na nzambe temps mokolo temps ya nzambe koko
okozwa mwasi abi demakana bandeko yebisa David lelo David azwi temps ya kovanda Zamba apambola Bible esprit diabolique bokotali so mwasi moko tali mwasi ye wana mais problème oyo balobaka mumutunda ba mwambanyoka wangata jeka suyo kufila wokoswama oyo somona mwasi wana ngando nyoka tuna zambe na iloko nyonso solingo sa mobali ni nizamba tindi liboso na yo kobala mobali te parce kayaka na église mwana moko ayebisinga lobi papa toye na service ya délivrance ao bayibinga téléphone est-ce que na église bakoyiba moto téléphone esprit diabolique ezaka ti na église tango zoyoka ndeko ya zoloba Paul rachetez le temps car les jours sont mauvais. Alors bien on a besoin de et loko ya munene na vie na yo yebe ko saisir opportunité. Zamba pambola bi. Marcelo ya zala ki soka zo yemba. Oh. Bonji matin. Net merveille nengo za boye. Yo za mutokoza na église te mikolo. Ya ta veiller za te ya ko lukanzam. Parce que ba demo ba fungolo lo miso. Esprit diabolique linga comme toi bimisa comme tout mais ma sœur soka zoye manzembwana président abotika butunas maman je toi ça oyebi na sokos maman Marie ta ma sœur bando yembe lo yembwana bando ko yozo milimu awate maman nene ozoye bate esprit diabolique lelo ils ont mongongo ya orange et longola et soit ya noir iché Péril le soka télémère asoyem merveille à Satan il est bon de louer Dieu parce que langue na danse et ça danse à Péril esprit diabolique est dali nazoke na yema lembe malembe et tout ici na mi puis oyoga chibubui matumba fitutu c'est ça musa tango yozo sala ba vandeli yo na bando ko yebisa Beril oza étoile pour l'église ma bando ko bolelo ko leta mususu grâce ndeso sala mais lelo Beril akundama bazwa na kwa bache ba etekali bazwa Pierre les tombales ba yakobakisa esprit diabolique moi no yazaki soka simbi adoration wali ha o ai wa bongo na ba convention ba mama moi no ya yemba nzembo ya mama soki mama soki ni nao mbongo berilazo esprit diabolique ezotala des besoins sentir à ma baie pembeni wana kotoyo basali libulu lokolo gauche côté basali libulu ya droite côté basali libulu genou côté nazo pese benonda ki sabato yo baza vivante akufate nakende na yamisa bana kotali sebe ko na esprit diabolique ça Inès ayete basala ki soka so yemba zemene na banda ko yemba David munene oh tango so yembo zo ka ba supporter bagangi lelo bakunda yeboye esprit diabolique nano na silicité na kene na kata yemba Moïse Kabuya les valables nana banda kubusa na pembe na Moïse commandant suprême osimbi Moïse osimbi pasteur commandant de l'ONU britannique ba yeswe ba sali libulu na gauche Moïse à côté na gauche
na banda koyebiseke bitumba ezoluka ngai ekozongela lelo Moïse afinana akondama vivant lelo mokili bazoloba mpona Moïse te. Napesa exemple à combien de personnes? 4 hein? Samba pambola bino nasukela tawa bien-aimé, esprit diabolique ekalikilaka mutu ekendaka na mutu malembe soko ozoyoka prophétie na yo ezobima salela ensemble telema salela ensemble mpo bitumba ekweya. Nasibinoka ka intercession ba mama Charlène, mama Chantal ye wana lelo Moïse vous combien? Parce belé esprit diabolique musala yango wana nazana mwana moko zobeta druma ba moto so ka zobeta ozo sentir endurance mais le lokotana na yakomi akangisi soki jemba na maboko azomela malafu mapapi. Esprit diabolique ekotala yo ezoya na yo malem di ekungi yo histoire na yo esali nini si ngana zaka na ba protocole na église, ba protocole ya qualité nyonso ya mikuse ya milayi ya pembe ya mundu ya makolo ya boyo zoluka makolo soso ya ezalaka mais lelo natikali kaka na ba miss ba ser Yolande ozo sentir soki Yolande ozo tambole na mabele zo salo ko mwasi ambinga ba ser Keren esprit etaliboyele do ba Keren bazate il se que c'est Keren ko na peut-être il comme makambo abane mike esprit diabolique auto sakena ba elinza soki azobeta kitaro yo ko dimate dans l'esprit diabolique na combien azobeta soko vimo bimbe ya Elie ekalika kobeta ba je oyo ya nene soki billard soki brouillard na yebisa ke na misala jo na yambaka yo na église o munjimi accompagnateur au commis soliste au commis bassiste modérateur prédicateur à lingala te au commis prédicateur en français et le musala nyos na sala na katina yo ba esprit ba récupérer oyebi moto soki ba esprit diabolique ba ba récupérer akoma na ba raison mais simba kakate ba récupérer comme na so prophète bino na Bible papa deuxième verset tout ce que l'on Deutéronome oyo mbongo na Bible na ngebi penga bonde chapitre 18 zoba dans 9e verset oyo kandenge ni Bible so. Lorsque tu seras entré dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne, tu n'apprendras point à imiter les abominations de cette nation-là. Kolanda bambeba ya mboka wana te makambo bato basalaka ezana bana bayaka na telekoma wa vierge lelo bakoma de vierge bana bayaka na telekoma ba poli lelo bakomi ba impoli na telecom bana telecom na banda ku nyonso eloko bazangisi bango eza koyoka na lukuta mwana telecom gangela ye alinga kate okota mama gangeli mwana boyi kolia fufu na ndako lokola nga soko boyi kolia fufu lobi okolala lisusu nzala lobi kono la lisusu nzala ndoko yebanga ke na zanani bana telecom ba goyi ba lingi musala te omona ye mission yezaka na télévision ba paresseuse maboko ezaka na téléphone kokombola ndako apambo ya yebi kokombola te kako yebo ko ya kosenga mbongo a classe yaka lisusu esprit bilamba ya mama na yena no sokola ngote
akenda kosolaka ya mobali. C'est ça musala bana telecom. Toloba te. Kota yena ndako atanga so ya wona fatigué. Mais papa mwana mobali bagangela kayeba beta kayeba mobali ayemi se vimbi otuni yeni na lobi na Apollo. Esprit diabolique. Comment kokuta mama sana bana basi toi? Mama sokola basani. Et si asela makate mama komi na bana basi toi ko lamba te. Bino toi bagangela yo wana kote na chambre vimbani. Esprit. Zolo bandenge saboye na kalate na kulungwa na ndako yo. Melungwa se bandolo bi kalate tozela ka yo lungwa kate. Esprit diabolique. La tiende ngo somo na Bible lo bitango kokende. Kokende kumite makambo na bango te. Mais pa woyo te. Mama tela mama zansamba samukili. Amen. Omoni mama zanani. Nzambe na sia mokili. Azanza basamukili. Soki mama na yo akangeli yo vimbisi mape. Omila kelima be yomo. Ate mama la kelo mabete yomo koza déjà maudit. Bible lo denga za boye Bible lo bibana botosa ba parana bino pona nini bozela na mikolo ebele na samuki. Mama taza mwasi a papa na bino tosaye. Effectivement. Ataza moninga mama na yo tosaye. Mais yote osokoli basani te azobisa mama na ye lelo ya mukolo na ngate. Vérité za bokabonité. Bongo soke za mukolo na yote. Okolo beteke lelo pesa mukolo na nga kolia te. Mais natanga ya kolia soko za likambo na papa na bino na ndoko ebisa mama mère de mère oyeba kandengo lempa ka ye mama lempa ye toke en de fête. Mais nataya likambo valeur ya mama mwana ya tosa ka papa na yete azana esprit diabolique.